tobandaki na yo lokola alpha tosuki so lokola omega. Otindaki liloba kati na biso. Pe liloba yango ezalaki moto. Moto yango ezalaki Yesu Kristo. Akotaki na molili pe molili ekimaki. Biso bana na yo tobikaki. Toyoki liloba na yo. Evandi na mitema na biso. Osokoli biso na makilano tokomi peto. Sikoyo tokomi kozonga. Toyaki biso moko. Kasi tokozonga biso moko te. Tozozonga na molimo mosanto na yo. Lokola meilleur facilitateur kati na bomoi na biso. Papa, yo lobi na biso. Moko te yake pai na yo azongaki maboko pamba. Ba oyo bazalaki malade. Lokola banyatiao. Malade esili kobima kati na bango pe batiki. Ba oyo bakangabaki na mitambu ya Satana. Bakangabaki na prison bandoki. Po balekana koboma bango na Décembre oyo. Présence na bango ekomi moto. Etumbi balista bandoki. Etumbi babatwaka bandoki. Bakomi libéré kaka na pokwa oyo. Na kombo na yo Yesu Kristo. Biso bana na yo. Oitoyaki epai na yo. O traité baka difficile na biso nyonso. O pesi biso kimia oyo mokile kokaki kopesa biso te. Po toza nzambe oyo tondimeli pona makambo mikete na pona makambo minene. Toza na kondima nzambe osili na koshanze pi na biso. Olongoli biso na ngambo ya pasi. Omemi biso na ngambo ya sengo. Omelongoli biso na ngambo ya kolela. Omemi biso na ngambo ya kosepela. Olongoli biso na ngambo ya bitumba. Omemi biso na ngambo ya kimia. Pote yodo pesa ka kimia. Tika ete semeni oyo. Nazali ko deklare. Lokola mosali na yo longola ki na likulu ya tenebre. O transporta ki ngoye na nga na lumière. Nazala ki mokufi. Yodo progisa ki nga na bomoi. O pesa ki nga message. Lokola bana no ba yoki. Pe bandimeli yango. Tika ete semeni oyo. Eza na semeni na ba témoignage. Ya makambo ya mikete. Ya makambo ya minene. Babona loboko na yo. Ba oyo bazanga ki mabala babala. Ba oyo bazanga ki bana babota. Ba oyo bazanga ki misala bazwa misala. Na maboko na bango. Mbongo kaukate. Baluka mbongo teme mbongo luka bango. Mbongo bota lokola mayebo na maboko na bango. Na kombo na Yesu Kristo. Oyo nyonso akoluka bango. Amona bango te. Amona barrière makila na yo. Oyo sili na kozipa biso. Okitaki lokola mwana na mpate. Sikoyo kita lokola kose na yuta. Bandako ngulume longo na biso. Kozonga na biso na ndako. Tozonga na kose na yuda na yo. Na kombo na Yesu Kristo. Mokonzi pe mobiksi na biso. Tobonde na kondima tolobi. Amen.